Toyo kisa molimo ya héros national na biso sonité na banzi boti koyoka mikano o nyonso touti kosala uta lobi tokota ki conclave bolanda ki ndenge banguna ya mboka banguna ya ba congolais batanta ki kopekisa biso tosa conclave kasi tolanda ki ba manœuvre na bangote to continue ki misala na biso na jardin na kati ya cour oyo ya centre Bethany esika tolingai to banda masolo na biso to continue yango awa na limité na siège ya rassemblement na rue Pétinias to uti kosilisa batangeli bino yango na président François Mwamba to lingi ko banda lelo makambo nyonso oyo elobami toko bongola yango na ba langue nationale nyonso po esengeli ba congolaise na ba congolais nyonso bayoka likambo rassemblement ebongisi po na ko libérer mboka na biso na banzi boyoki ke mbaloyo match esili monano ya suka ya bakabiliste ebandi tolingi bakongolaise nyonso ezala ya rassemblement ezala au-delà ya rassemblement oyo bazali kolinga changement oyo bazali koluka ke Joseph Kabila na famille politique na ye na famille biologique na ye batika konyokola bakongolais baya kosangana na biso to banda mosala ya kobengana bango na mboka tolakisi ezala na ba, na peuple na biso ezala na communauté internationale mabe nyonso oyo tozali kovivre likolo ya Joseph Kabila na ba famille na ye wana tolobi yango tokosenga na mwana nyonso ya mboka oyo babengi Congo oyo alingi kolibere mboka na biso asunga biso na, na bitumba oyo tozali kozwa liboso tozokende kasi bobanga te nalingi nayebisa bino ete liboso tozokende ekozala na esengo mingi po bobangi eza susu na camp na biso te bobangi ekomi na camp d'en face tozali lisusu na ntina ya kobanga bango te po ndenge nalakisi bino match esili monano ya suka yango oyo tozali lisusu na ntina ya kobanga bango te po bozali komona mikolo nyonso ndenge bazali koutilize violence na, na style ya kolinga kobangisa biso moto autilizaka violence ya pamba pamba emonani ke ye moto azali na kobanga to continue tolemba te na kosukisa na kosenga ya kolanse appel na bandeko na biso ya armée nationale na ya police nationale baloba na français un ordre mal donné ne doit pas être exécuté Bakongolais, na lobi, baloba na français, un ordre mal donné ne doit pas être exécuté. Bakoki kotinda bino bobo mabana ya mboka te. Po ezali na pako ya bana mboka nde bozwaka lifuta na bino. Soki bazali kotinda bino bobo mabana mboka bazali nde kotinda bino bokufa nzala bozali bana ya Congo
Congolais na ba marche oyo asalaka pe po na bana na bino bobota na basi na bino bobala. Bomengo na bino pe pasi na bino ezali na maboko ya ba Congolais oyo bazali kotinda bino boboma. Ba oyo bazali kotinda bino boboma ba Congolais bangonde bayibaka mbongo oyo ezwamaka na bapako ya Congolais mpo na kofuta bino. Bokoki kondima lisusu ordre oyo bakopesa bino na sens wana te. Soki bapesa yo ordre ya ndenge wana, kanga mokonzi wana oyo atindi yo osala makambo ya mabe wana. Likambo ya mibale na koyebisa bandeko na biso, nazali kobenga bango bandeko na biso oyo bazali na eloko oyo bazobenga majorité présidentielle mais qui n'a de majorité que kombo na yango, po bisika nyonso balekaka bakoma kobamba bango mabanga, bakoma kozomela bango. Bazali sous na majorité ou tokoyi kobenga majorité na mboko yote. Na ba oyo batikali kuna o bazali kovimbisa mabumu na bango na mbongo ya ba Congolais, tozali kosenga bango bazwa mayele ngonga yangoyo. Po tolobi malamu match esili monano ya suka yangoyo. Baya koloba te ke toyebisaki bango te. Bayoka liteya oyo po mwana mayele ya saka nini voilà batika kolanda kabila na famille biologique na ye bazui mbongo nyonso o ezaliawa na Congo, ba marché nyonso o ezaliawa mbongo nyonso wana ezokende na ba compte na bango quelque part na libanda ya mboka ezozanga mbongo. Ba fonctionnaire bazozwa lifuta te, armée zali kozoelo ko mokote, police bakoma ba mandia, nyonso wana po mbongo ya Congolais o esengela iko futa bango ezokende na ba compte ya famille ya Joseph Kabila. Ba oyo nyonso bazali ba partisan ya kan na bango baye bake mokolo ezali toko considérer bango lokwa ba complice ya liwa ya ba Congolais. Likambo ya suka etali bandeko na biso, nazali kobenga bango pe bandeko me na pasi mingi oyo babengaka ba traître. Nayebi ke bakotisi bango kati na biso awa, kasi nalingi nasala lisusu appel na conscience na bango. Baza kopesa bino bomengo nini po botekaka bandeko na bino ba Congolais? Bomengo nini bokozwa, mbongo nini bokotia na bank, immeuble nini bokotonga po na koteka ka bandeko na bino ba Congolais? Est-ce que bana na bino bazali komona pasi lokwa bana nyonso ya Congo te? Po na tumwa ba franc congolais o bakopesa yo ozali kofunda ndeko na yo kotinda ye na boloko. Bato ya ndenge wana soki boyebi bango, en tout cas ngai na kokangamisu na minyoko oyo bakozwa, parce que tokoki kondimate ke traître azala na kati na biso, po traître aleki na monguna na mabe, traître azali mobomi, traître azali aleki sida na cancer na mabe. Tosengi na bino vigilance, makambu tolingi kobanda uta lelo ekosenga bomoko, ekosenga determination, ekosenga tolongola bobangi. Nayebisi bino ke bobangi ese change kan bondimela ngai. Bonga nazali lokola ngolo, nazaka na mai na ngando, nazoyebisa bino ke ngando asi akufi.
Nalobi na bino. Nazali lokola ngolo. Nazaka na mai na ngando. Nazo ebisa bino ke ngando na baye banso basi bakufi. Tozali susu na tina kobanga ngando te. Voa de konangai likambo oyo na ngana ebisa bino na poko ya lelo. Na sengi lisusu bolimbisi pona retard, mais bomoni ke retard wana ezaki na tina po sengela ki to sangisa penda mayele nyonso ezali na kati ya rassemblement po tokoka kobimisa likambo ya motuya oyo président François Mwamba awuti kotangela bino. Sikoyo na sengi moko na moko azonga na kimia boto omboka ye mobulu te na nzela toyebi ke baza kokana biso me bakokoka biso te po biso toza bakolo Congo pe tokolonga. Je déclare clos les deuxièmes travaux, les travaux du deuxième conclave du rassemblement. Je vous remercie.